esengo kosalia mingi Nyakwa matonga kutikatika ngai Wakanizanga Malingi ya mingi Napesa yetini Nasili mayembe Kumola talula Maje tubakita Tuema bunayo Malongola kima nangista Tango lipa poli Eaki Baluka kiba Swakiti nanga Proclameka kangaye Ofondanga na basacrifice kangaye Voilà, voilà, les amis. Bonsoir, bonsoir à tout le monde. Bonsoir. Comment bonsoir à tout le monde, bonsoir, bonsoir Toucha, bonsoir CAKB à ma copine d'enfance. Alain Prince, ça va? J'espère que tu vas bien. Alain Bokanga, bonsoir, bonsoir la Duno. Nani Molongi, elle était libre, va comme il Mamina ngaya power sabalola akanisili ngai bonsoir les amis, bonsoir les internautes, bonsoir mes amis de Facebook. En tout cas, bonsoir, bonsoir. Je crois que vous allez bien. Donc voilà. Gapé, ça va, Guy Matélo, bonsoir à toi. Donc Ngapé, ça va, je vais très bien par la grâce de Dieu. Voilà, voilà. Si j'ai animé, Matélo, si j'ai alléluia les habits au Lobela, est-ce que un homme marié, donc Moubalo Abala, quoi. Moubalo Abala, bonsoir le président Gabriel Mokia. Mon président, bonsoir. Bientôt dans Yaki, bonsoir à toi. Alors, si j'ai toujours le Bela, des hommes mariés, est-ce que Bazan a 3? Bazan a 3, il y a Kolinga Libanda. Bazan a 3, il y a Kolinga Bati, Libanda. Donc, si j'ai l'habitude à l'élo yangoyo, donc, comment ils ont concerné Nibali? Basi Bozawati, tout débattre un sujet dans l'habitude, tout le Bela, est-ce que les alliés bon ou pas? Est-ce que Bazan a droit ou pas? Alors, il y a un l'élo, toujours le Belango, dans notre musique, hein? Musique aussi là, comme ça, tout continuer. Judith, bonsoir. Naibi mbongwa leta motolokola ngai nauta nanga na village zambalola aeleve kaka ngai nalini molongi elekeli moko kombo na ngai ekomami na lola motolokola ngai nasala masumu ebele nekolusu akofeli kaka ngai malo Nayatina mawa tazamine zengo asali ya mingi inyamwa matonga kutika ngai wakanizanga malingi ye mingi napesa yetini nasili mayele Mola talola Majelu bakita Tuemba ponayo Nayakina mawa. Voilà, voilà, donc toujours dans la émission de Bisso, Babi, tu es qui dans Mawa, toujours les 5. Donc voilà. Si je n'habite pas à l'élo, si je n'habite pas à l'élo, toujours le Bélandé dans le tout à l'heure, toujours le Bélandé. Toujours de la Mibali, est-ce que nous sommes mariés? Bazon a 3, il y a Rosanna Basi, Kozala Kolinga Confet, Kolinga Moti, Libanda. Donc,
Bonsoir Janvier, bonsoir Papi, vous êtes nombreux, bonsoir Kindendi, Panta, bonsoir à toi, JM Freddy Massimango, oh Freddy, ça va? Bonsoir à vous, hein? Bonsoir, donc si j'ai dit la explication tout à l'heure, toujours de la kaka Mibali, les deux amants Mibali, vraiment Freddy Massimango, toujours de Mibali, est-ce que Baba ont marié, ils ont marié, est-ce que Bazana a trois ya olinga mwasi mosusu libanda olinga mpenza olingi quoi donc olingi mwasi mosusu mpena libanda oyo ovandi na ye te vraiment est-ce que c'est permis ou pas donc tolobela yango tolobela voilà tolobela donc basi bazoloba ndenge ezalaka kaka mibali na mobali moko aza na basi mibale aza basi misatu vraiment est-ce que eza sujet moko vraiment Godard Babela bonsoir ce n'est pas un enfant mais depuis la nuit du temps serviteur de Dieu touche ailleurs le serviteur de Dieu tout bazo touché Godard Babela papa bana en tout cas soki olingi tolanda te kaka makambo ba serviteur de Dieu comme on dit hein soki olingi olanda vraiment c'est pas évident mais bon ndeka baloba même banda kala na ntango ya kala ezalaki mpe kaka bongo mibali donc nde balobaka mibali batondaka te mibali bazala toujours mona ana mwasi na ye alingi mwasi na ye na ndako mais aza mwa na chéri mais question ezali vraiment ke kolinga mpona oloba kolinga eza vraiment ke kolinga kolinga vraiment olingi neti mwasi na yo vraiment na ndako Godard Babela olingi vraiment neti mwasi na ndako ozweli epe ndako ovandisi ye vraiment donc bolingo quoi edire vraiment bolingani Zing bonsoir nazozela masolo na biso wana kati lelo j'attends toujours hein parce que na fin du mois oyo naoza na mboka na États-Unis na bamboka ba Zing Zong nabeta moi tour Yolande Luyeye ma copine de moi balobi babana quoi donc bonsoir Yolande Barcelone Punga bonsoir à toi bonsoir donc si j'ai n'habite Yolande hein d'autres zolobila moi kamba bibali Yolande Luyeye na kati ya Londres ma copine de moi est-ce que mobali un homme marié officiellement toloba te copine hein du royaume ngeni ma copine mami na kati ya Hollande mami ngeni du royaume tozolobela lelo sujet vraiment oyo ezali ya mibali ngala bonsoir mobali wa bala aza na droit ya kolinga mwasi libanda toloba topartager comme Godard alobi depuis longtemps ezalaka kaka bongo paraît-il ke ezalaka kaka bongo ke mobali akoki kozwanga mpe mwasi libanda bavandi mpe azoli mpe ndako badevelope mpe eza te ke po tout à l'heure natindaki mpe mwa batinde bamessage tout natindaki bamessage epa bato nde ezalaka mwa publication mibali mosusu babiwi eza te ke so olingi mwasi libanda nde olingi mwasi na yo ya ndako te me biso basi ezalaka so olingaka libanda olinganga su te donc soki mwasi libanda esila kaka etout donc yo kaka boye tout ça tout alors est-ce que boza na droit zingzong nayoka yo okoma nayoka vraiment ke soki eza ya solo ke boza vraiment na droit ya kolinga basi libanda essaye un peu de partager bandeko mosusu oyo baza nono na nini te oyo baza comment dirais-je oyo baza nono na kati ya page te bakota tolobela soki mibali na biso vraiment baza na droit ya kolinga mibali libanda dido bonsoir Julien Babeti Yandi bonsoir donc papa moko akotelinga na privé alobi oui oui mobali mobali lo viva bonsoir babi mobali aza na droit ya kozala na mwasi mosusu libanda aza na droit c'est pas interdit donc même so babali yo ndeko mwasi mobali
donc mobali akoki kozwa na ye mwasi mosusu libanda. Donc ndeko moko akoti nga na privé alobi ne nayebi te pourquoi akota ya privé te po aloba ngo babi baza na droit ya olinga mwasi. Soki mobali abali ne devait pas kozwa mwasi mosusu, mais oyebi te l'éducation ya bato mpe ekeseni. Ah oui, Ivoui dit bonsoir. Zingzong alobi ke mobali so abali normalement. Zingzong aza ndeko na biso aza na États-Unis, mobali papa alobi ke mobali soki abali aza na droit te ya ko normalement aza na droit te ya kozwa mwasi mosusu libanda ki atrompe mwasi na ye, mais eza ça dépend ya éducation ya mibali mosusu. Mibali mosusu baza na bango ata aza na mwasi azosalela ye nyonso alingi, azolambela ye, azosukola bilamba, propreté, repassage na mbetu, makambo nyonso azosala. Me mibali mosusu babotamaka yaki ifo azwa mwasi libanda. Bijo bonsoir, azwa mwasi mosusu libanda. Donc yango wana eza éducation. Donc namoni neti éducation mpona ye mwasi libanda akozwa te. Donc alobi mpona éducation eza ça dépend éducation moto. Donc moto ya moto akozwa na ndenge na ye. Donc voilà, c'est un peu ça. Donc tout développer, c'est essayer de partager, vous partager, hein, qui vous partager, qui vous partager, ça va dire que vous va continuer en direct, pour partager Maminienne du royaume, on partage. Est-ce que vraiment Mobali, si je n'abuse pas Mobali, est-ce qu'il y a un droit, il y a posé un moi si je me tant que marié officiellement devant Dieu, il y a mis sur un zambe de tout le barca, il y a mis sur un zambe à Bali. Pete ya mariage bato baye bavandi tout après de connexion on est de retour. Voilà, et ça là qui m'a mis au 4 mois connexion des comme ba caprice ma caprice à connexion, mais là tout on dit voilà, c'est un peu ça. Na moni mibali bako lubate mais bakota na moni bakote ninga sur la privé papa to ça na direct place tozo sur la sujet na biso to kota na privé te mutu aza na vie na ye opesa. Donc bakondani mutu te, on ne pas au tribunal hein. Oza tribunal te mutu ndenge singizonga lobi aza na nini na éducation na ye mosusu te mobali mosusu abotama neti na kindumba to abotama na ye. Donc ata aza na mwasi aolinga mpe kaka mosusu ata to azwi mosusu omona mpe aza na misato to omona mpe na poto awa bato mingi baosala bongo aza na mwasi na ndako aza na copine moko epuis aza suki na copine moko lisusu ndeko alobi lisusu bazobanga bazolanda ouais babibali bazobanga basi na bango baolanda te babibali bazobanga basi na bango bazolanda bobanga te boloba tosolola eza sije bobanga nini bobanga nini boloba tosolola ese toyeba vraiment soki eza ya solo basolola tu balobi pour moi eza bien na monoko ya mboka na biso baloba soki olingi ofanokisa ya kaka na basi mibale. Voilà, c'est ça le problème. Bade balobaka na monoko ya mboka so pende olingi okufa mwasi mosusu okoza to na mwasi moko déjà aoprendre la tête na akompona mibali te vraiment je condamne pas moto ya mokili ezimizonga abi tout à l'heure aza na éducation na ye kasi aruti ayebi makambo ye moko osala po toa mikolo kwa ayebi makambo nyonso ye azosala. Alors moto aza ya ndenge na ye donc toza mikolo mais koza déjà na mwasi moko déjà kozala mwasi moko déjà eza problème. Mwasi akoservio basi mosusu bazala chiante très chiante okende boye alandi okende boye azosuivre osimbi otieki telefone bazwi osala boye puis dépense mpe mwasi mpe dépense owapi dépense mpe leki mais oza déjà na moko oza nano bien te na moko bien te non c'est un peu trop, mais oza na moko déjà azoprendre la tête et puis olinga mosusu libanda vraiment c'est chaud hein.
non otete là nini lisusu mikambo eza te sujet ezali ya bino bana mibali mobali oyo aza bala estce azali na droit ya kolinga mwasi mosusu libanda kolinga mwasi mosusu libanda. Julie alobi de toute façon l'homme n'a jamais trompé sa femme. Ah bon? Ah ok, donc Julie alobi donc mwasi mobali akotrompe peut-être akotrompe mwasi na ye te mais azotrompe mwasi oyo mosusu ya libanda. Ah là là, c'est chaud, hein? Donc, évité, hein? Donc, mobali, non, mobali a trompé moi si n'a été, mais a trompé de moi si on sous la libanda. Ça veut dire quoi? Explique-nous un peu. Donc, vous avez libanda au poste, ok, pour des bouquins au poste, non, je suis pas mariée, ou bien, moi, ça y est, bika qui vous a marié, mais, genre, qui donne un problème. Tu dis, quand Nicolas, je suis mbatté, moi, c'est dans la politesse. Azoto ça soutient là pour un problème. Ah d'accord. Ils ont bien été Barcelone, ils ont bien été donc Olinga. Moi c'est sous banda, ils ont bien été. Donc voilà. Hein, nous étions là donc si j'ai allé vraiment que parce que Bali Bazali na droit il y a reçoit bas sous banda un homme marié, à certain endroit il y a reçoit moi sous libanda. Donc dès qu'ils ont mobali moi si na souvent kaka mizali pour soit na ndé na lobai kaka la fois passée l'émission na biso to lobela ki il y a pardon il faut avoir pardonné alors au monde na mobali moi mikakata na kata ndako yo wana akeli banda akeli mwasi mususu ndako na botanga leste ndako na ngai akobeta makambo ndako na ye abimisi yango libanda aki koloba epa mwasi mosusu et tout mais mobali oyo ase respectera vraiment oyo mpena bato mobali vraiment même soki aza na problème na kati ya ndako na ye akokende libanda te abetela mwasi mosusu akovanda nango kaka na kati ya ndako na bango soki akie makambo na ye akie makambo na ye lokombe bonsoir donc c'est un peu ça libali mosusu omona akili na ye ke olinga libanda lokosa mwasi na ngai kiako donc bonsoir kiako mwasi na ngai vraiment mwasi na ngai aza moto ya baproblème mwasi na ngai boye mwasi na ngai boye akoti na ye ka po ake olinga mwasi po alinga mwasi mosusu libanda alobi banetorke kwa kaka po alinga mwasi libanda vraiment c'est pas bien c'est pas gentil tomekana il faut changer mpe na bapope na biso na comportement na biso mosusu toza nango vraiment bali bandeko na biso mibali eza bien te to continuer on partage tolobela vraiment est-ce que vraiment mibali baza na droit oyo babala toloba te bacopain mpe fiançai po na poto eza te ka bato mingi bavanda na bacouple oyo basala bamariage ana poto eza système mingi kaya tovanda okutani na gauche okutani na droite obi mama yaka tovanda tozala libota na biso ezala bien parce wana ozongeli biso lisusu alobi infidélité eza nango bien mpo kozala na yo conscience tranquille infidélité eza bien ah bon infidélité eza nango bien ozala tranquille par rapport à quoi oza infidèle en fait par rapport à quoi ozala tranquille expliquer biso mponga vraiment expliquer biso eza nini donc so ozotrompe mwasi na yo bon tout à l'heure obi otrompe mwasi te otrompe mwasi aza libanda donc ozokosa no mwasi wana aza libanda eke mwasi na nga toza baproblème etu me na ndako na yo boza na bino na baproblème te ka me eloko oka etindaka kaka ke mibali kaka bakende libanda non expliquer biso oza tranquille explique-nous un peu oza tranquille par rapport à quoi oza infidèle omona te ki infidélité eza kolukaka makambo okoza mpe na telefone de mwasi akangi yo na telefone na ndako no bozalaki bien baproblème ekoti omona te ki eza ça crée toujours de problème e ocrée eloka baproblème na ndako ozala bien te edekone moto ozokoma bien boye ezodekone mais en tout cas ozalaka makambo infidèle moi parce que fidèle il faut être fidèle alors d'accord mais infidélité ezali yango bien donc il faut être fidèle ou bien il faut ozala infidèle na mwasi na parce que oza infidèle obanda obanga bango oza na kimia te
ata balobaka ke oyo bangonga spécialiste oyo soki mina mamba bolingo na komba balove spécialiste azalaka neti spécialiste aza te yaki mpe aza na ye te yuma mpe azalaka na ye te donc yaki aza te yuma mpe azalaka te donc biso nyonso tozalaka ndenge moko parce que so oza no infidèle na ndako na yo oza tranquille mpe telefone bonokende nango tika osuka ti na salle de bain ozwi etumbu ya oza na telefone mona ozongi na ndako boye otiango na silencier otiango na silencier otiango na silencier mpo moko mwasi ayoka te nisusu yo moko mokobanga banga telefone na yo moko komobanga banga donc en tout cas infidélité eza mabe selon nga gelor bonsoir Julien nana nalobi mobali atrompaka mwasi na ye te asetrompaka nde ye moko donc mobali atrompaka mwasi na ye te asetrompaka nde ye moko donc mobali asetrompaka mwasi na ye te Julien alobi bongo asetrompaka nde ye moko ok donc elingi oloba nini kasi explike biso papa donc osetrompaka yo moko donc otrompe no mwasi na yo te oke libanda olingi no mwasi osetrompe yo moko donc ozala no mabe yo moko donc esala mpe eloko te kua esala eloko te osali na yo olingi no mwasi mosusu boza na bino esala mpe eloko te alors eloko monga na ngai yebana na posi ya bandeko na biso mibali bazali ya namoni bamosusu masimango azalaki awa bamosusu bamibali mosusu bazokima lokombe ozali na biso kiako ozali bon répondre biso est-ce que vraiment neti oza na mwasi no vraiment na ndako ok d'accord ngo oloba fidélité c'est bien donc il faut être fidèle pour ne pas créer de problème na foyer na yo kozala bien il faut être fidèle ok d'accord namoni ndeko na biso akomeli biso kini alobi ke est ce que libanda bandeko na biso mibali bolinga libanda wana bokinda libanda otiki mwasi na yo bopesaka mpenza bolingo yango ya solo bien bopesaka kaka ya lokuta kaka genre kaka kepo il s'agit kaka moi de babord aza donc il faut kaka mwasi moko mpo ozala peut-être tranquille bamibali nyonso ta en fait bamibali oyo balingaka kaka balinga libanda est ce que mpenza bapesaka bolingo vraiment makasi bopesa yango makasi bien ezalaka kaka ke bon genre kaka ke opesi kaka bolingo mpo ozala kaka tranquille po peut-être na ndako soki masolo ebebi soki esali bolobi mwana kendanga ta libanda naza mwa 2 jours libanda bien bon okimino mosala okie na yo ozala na mwasi mosusu libanda est ce que vraiment ezalaka mpena bolingo ya solo bien na lokuta bandeko na biso bomeka korépondre invité oui bomeka korépondre biso ezala bien na invité bato bo excuse nga na invité bato baosenga bakota je vais inviter les gens voilà donc bomeka korépondre est-ce que peut-être Yolanda a dit est-ce que vraiment bopinda wana bajoboki pepo okende pa mwasi mosusu mpenza est-ce que bokenda vraiment mpo bolinga ya solo obie bokenda na bino kaka mpo bokosa leka bokosaka boleka obie bokendaka vraiment ya solo non te bato baosala bademande donc ça tocontinue kaka tosolola toyeba infidélité ya mibali boyebisa biso toyeba deja komona mpe mobali mosusu bomona ke boye alobi mpe ngai vraiment nalinga koleka mwasi na nga nda baza ya bango basentiment mosusu rea kokomi yo vraiment oleki mwasi apale na lela oyo mpenza koleka mwasi na nga ndako donc voilà Didi, bonsoir. Mami Kaïma, bonsoir à toi, ma copine. Boshi, bonsoir. Donc, c'est un peu ça, donc, oui, biso. Vraiment, ce qu'ils ont vraiment, il y a solo. Bon, je viens comme les biso, et au niveau de ceux qui ont accueilli les bandes, ils ont problème naïf, mais il ne faut pas accoster la moitié naïf
ya ndako makambo oui soko kino libanda tombosha ke libanda moto Mboshi moto en tout cas bonsoir Mboshi master nanga kati quoi yoyebi donc soko kino libanda ezate okosi na mwasi no ndako ke oh non mwasi nanga ndako ba problème okende mwasi liboko ko beta masula pale no na libanda mwasi nanga ba problème mwasi nanga sala boyo kokosela kosela mwasi no ndako makambo oka mwasi wana linga mais basi on peut ba te mukolo pe ko balukela bango ba okoma peut-être basi ndako pe après ba oyeba ndenge salaka donc soko ke libanda papa ndeko mobali soko ke libanda sa makambo libanda kokosela vraiment bandeko na yo ba mwasi no ya ndako te o mami kutu ba mikaimba uta lamba lusu te akonga okeli ba réunion bana salongo avanda suna ndako te tu okomokotile makambo po ke olinga libanda linga na ndenge na yo la professionnel na ndenge yo ngolinga makambo sisango libanda sisango yeba ndenge osolango eza tokosela moninga makambo moninga asali boye eza bien te asolo nazongeli biso alobi su mais pourquoi kozala kaka na idée il faut kaka deuxième azala po soki yo ndako ebeli oui libali mosusu bazala bongo donc bali mosusu bazala bongo mpendaki ngai vraiment toyoka yango yolande liye ya yebi toyoka yango ke omona kaka non ngai mpenza te jamais ngai il faut mpenza kaka badeba bon ngai so moko moyen te mpo basi ya poto bakomaka baka basi ya poto ok basi yango mpe ya poto bauta na bango mpe kaka kini donc basi ya poto bakoma kaka boye vraiment nde eza wana mystique, il faut qu'on a la carte, on a mis l'engue au cas où vraiment qu'il y a un problème. Donc, on a pépélé, comme bongo, mais il va baisser sur un message na yon de bombali. On message na yon kolinga libanda, kolinga libanda lingi non, mais tika au poste là, ndeko moi sinon ya ndako obi obumaki libanda ki o mikolo kutu na ebite so elonye sala biloko azolamba kutu mystique mumweleka biloko azolamba ku mumweleka na ebite na comprendre ete okomokosile makambo vraiment c'est pas bon tout à même batu bo babandeko na biso mibale botika kokosela banani bandeko na bino basi na bino botika kokosela bango makambo eza bien te Étoile bonsoir, MK bonsoir, Pascaline bonsoir, Pasco bonsoir. Azotanga sous un message bon bandeko baokoma yapi mabe koza pe na basi mibale même na miso ya Nzambe c'est pas bon. Pourquoi il faut za basi mibale pourquoi il faut za basi mibale surtout ba mboka poto peut-être na bakini ezalaki omona papa za mwasi o papa aza mwasi moko kuna boye donc eza pasi Barcelone alobi on a salaire ya combien okofuta bandako combien ope mwasi tokolingi il faut assumer ma charge na yo il faut futela ndako il faut futa opesaki mbongo et tout bon mibala poto mpe bakoma mpe kaka ke omona okaba te babasi mosusu bakoma tellement fanatique ya mibali omona kaka alingi eka mpo bazala kaka présence omona kaka basi yango mpe ya badeuxième bomoka te nalingaki ka poto ozala kaka te mpona ozalaka nga moko toyebika makambo poto bamalili vere mpe kongo ya boye ozala yo moko mpe ka eza mpasi fona nalala quand même pembeni ata na semaine alala ata une fois fona nalala ata pembeni basi mosusu bakoma na bango kaka bondo babayebaka ke azalaka na mobali abima na mobali ananio mais sikoyo mibali oyo mosusu mpe balalaka bao libanda te mpo bamibali mosusu bazali vraiment ke alalaka libanda te bokutani kaka na moi soki akimi mosala bokutani après na butu oluka donc hiver no esilaka na journée hiver esilaka na journée esilaka na moi wana esili mpo basi baza basi mosusu bazali vraiment ke bakokaka na bango te bango ka ifoka makambo kozaka na jo ifo makambo mpona ovanda tendaki ovanda ta ozwi mwa problème ovanda ta une année deux ans okoka te
basi mosusu bamisa na bango kaka bongo te aso kokamwa te basi mosusu baza bongo bamisa na bango l'essentiel kaka abitenga na obima na star moko boya te na obima nani boshili pasa na obima na Julien na obima dans l'essentiel kaka bima kaka na mobali ya mutu epi basi mosusu mpe baninga mibali na bango moke baningaka mibali ya mutu bamona oyiki elengi awamona kaka neti mwasi na alataka kuna kasi baolatisi bongo mwasi na pusa mwa kaka bien donc akaisi mpe kaka ke ye mpo akozala bongo donc kasi nyonso naka mibali peut-être opesa espoir mwasi nanga nasalelaki kutu boye mayokelaka nga te boye na butusa wana ezalaka na satisfaire curiosité ya biso sinon celui qui trouve la femme trouve le bonheur parole ya Salomon bon so boyebi ezalaka bongo donc bokonda mpe na ndako te papa so bomoni vraiment que papa Julien so Julien aza grave en tout cas donc kaka curiosité omoni mwa mwasi moko balati bien boye mwa mwasi moko encore vrai mwasi sexy alati bien bobi te nga mwasi oyo kaka il faut kaka nakende kaka il faut kaka vraiment nalinga et tout omona mpe ere mosusu c'est vrai omona mpe olingi na oye kaka un mois 2 mois ozongi mutu quoi oyo héritier aloba vraiment ozongi no mutu ozongi no na ndako na yo ozongi obi te en tout cas eloko na ngai nakende kaka nde papa Julien alobi eloko na ngai nakendelaki ese esili mission esili CDD na ngai esili tikala zonga ndako avant bakanganga donc ozongi na ndako comme si rien n'était osali nyonso 1 mois 2 mois na masumu nyonso après ozongi ndako natanga no bamessage mosusu epui tosoloba peut-être na bokimo nzambe mpe po oyeba ke basi mosusu mpe bapasa obima na bango te bandeko bozalaki na bino bien na ndako bosala baprojet na bino bosala boye bokosomba boye bokende boye tu na bana na bino obima na mwasi moko balingaka te mwasi moko ya bakambo yo baba mwasi ya makambo olingi na ye bokoma obima na ye baprojet nyonso eke na mai baprojet eke na mai bamakambo nyonso eke na mai parce que oyo moko bimisi ofungoli porte d'entrée ya ndako na bino nga mpe nalalaka jamais libanda Julien toverifie papa soko olala libanda te soko olala libanda te toverifie mpenza mami tolendo bonsoir dans cela nalobi nini Julien aza makambo aime temps vraiment ya solo Jacques Stéphane Dominguez donc voilà omona vraiment ke okei libanda bozwa crédit bangai baaccepte crédit na bino okende na oka libanda oyo okie wana boye masolo makambo ebebi omona mpe barefuse dossier eza complet me barefuse mpona nini likendakenda libanda oke libanda oyo kokotisa demo na kati boyebake mokili ebebi bandoki bazali na kini wana bana kini ya bandoki baoya te bapapa mpe bandoki bazoya basi mpe bandoki baoya zo na poto tosangani na bandoki boye ya bamibali baza ya basi mpe baza ya bana mpe oyo bazoya bazali donc tosala vraiment keba oui Yolande basa bandoki bazali mpenza bandoki bazali epuis basi mosusu mpe bamaladi baza toboyi te ke moto akozwa akoatrape maladi neti sida akoatrape yango mpe na tonga berere mpe esa arrive akovanda mpe kaka nde toolobaki mwasi avangi na ndako boye azwi mpe maladi mobali na kindumbanda aosala libanda aye apesi mwasi na ndako maladi apesi ye maladi mwasi abimaka na ye te mwasi sérieuse mais bilingalinga yo oke olinga opesi mwasi maladi estce bamosusu nde baoloba papa Julien abi alalaka na libanda te okeka na journée yo ebi moto alala na ndako wana epa mwasi yo okendaka papa bandeko na biso mibali bokepa basi na yo oke na journée obi non je respecte ma femme je peux pas dormir dehors nakokendika na journée tu bon toi tu respectes ta femme obi okende kana moi sikoyo na mutu basi baningaka peut-être moi présence moi tali petalela moi papa boisali moi genre est-ce que yo ebi motu nini ere na ndenge oza na contrôle parce que soki ozongi na ndako na ozobanga mpe mwasi na okobengabenga ere nyonso te peut-être tu peux envoyer un petit testo ça va tu dors je dors mais yo ebi soki adormir manani oyebi te papa soki adormir nanani donc mibali nde moto bapesaka mingi basi maladi mibali nde bakotisaka mingi satan na kati ya ndako
Il y a solo Yolande, mais au qui peut kokotisa moi si na yo ndenge olingi aza po azula yo limanda te. Oui, oui. Il y a le biso nini agaboma biso. Mais oui, oui, préservatif que ça rendu le bien, ça risque de rien tout ça. Madame Simba. C'est bien net, Madame Simba, bon, Simba Maramunio, déjà c'est bon, et ça, pas moi bien parce que basi mususu balo barako, banakata ba couple balo barako, mobile na ko. Toujours ba futa ka na e barate. Na mona mbongo to lo baka so na moni moi geste, so mo lo asika, sali moi nini, no e ba ki paye ye. Basi mususu na poto ba mona raté et pourtant ba lo bango na bide so mutu ba balani ba komi mutu moko. Moi si na mobile so ba sangani ba komi mutu moko. Mais ya biso mingi surtout na poto ezala kala batu mibale. Bobala ni poko moko mais besoin na kaka mibale. Donc eza bien ti. Oui, préservatif ezali. Bon malade pesa marandeni papa. Papa Julien. Malade pesa marandeni. Papi Louange bonsoir. Malade pesa marandeni parce mingi baza wana tout le monde a image moi il y a pas longtemps na radio. N'invite so bomona ki en ouais. Autre chose comme quand on ba couple exact ceux qui tout ba somi tout ça ceux qui nité. Image on appelle total évidemment moi si na mobali on marié n'habite sur bande comme sous que ba kota ki ba mona ki on Yolande lui ma copine na Londres na tindela ki habite dans moi sur banzoto nezali wana mobali ya oloba banzoto ndezali vraiment nzoto Yolande pinsa banzoto ya Pascaline vraiment na ko jamais na betango kwamba bona na tia préservatif. Donc tu comprends nzoto yo il faut vraiment na salaka pamba pona yo ka bien. Hein? Il faut ka pamba pona yo ka bien. Donc voilà, c'est un peu ça. Au monde appelle au sali bongo, yo no suis malade yo ka sake au sali bongo son deni au suis maladie. Et aux maladies wana automati opesi nani na yo. Hein? Opesi moi si na yo, tu vois. Opesi moi si na kata ndako okozo no maladi parce que nino moni nzoto ko so non mona nzoto bongo to ko opesi moi si na yo. Juste la grâce, bonsoir. Bonsoir, bonsoir. Bonsoir à toi. Juliou Benga. Donc c'est ça, yo ka esika bongo ko opesa moi sinon. Mais il faut tous avoir net papa Julien lobby tout à l'heure que moi mobile oyo yebiki kena libanda ozala kana moi ubomba ngata na voiture soki za voiture te kaka moyen ya ocha ba préservatif na parce que ko ubomba moi sina ndako bikinda kina pe mingi bazala ka so balingani mingi pa biso ba congolais bazala so balingani boye lelo bati préservatif lobi bati une semaine, 2 semaines, on tient préservatif. La troisième semaine, oui. La troisième semaine, on est bandé. La troisième semaine, bâti. La troisième semaine, bâti, c'est ton message, quoi. Ton message, tu connais, moto moko, papa beau moko, moko. Tikara na tikaka, waza moi sinanga, je te fais confiance. Lini wana bolongoli. Boye bâti ki bata minene bazali. Ke bata minene. Bazali et bango pe projet nza au bonsoir bata komona pe nzoto pena minene penda me azana yo kama tu lobi non na sali confiance ke na tiaka bona tout ça OK pour kutani nango e o sala pe boyo pe oye na ndako yo wana opesi moi sinango ya ndako moi ça vanda ki na e azui malade siko basi mususu pe tout le monde a fait exemple ezali parce que tout temps na mokili ba bête la biso pe ba masolo tout ça quand même netinga batindela ba histoire ebele so na osa net émission lelo pe batindela kinga ya lobi pe za ba sujet ça tellement belé au monde a pe moi si mususu boye azali na mobile na PC malade bien mobile a kufi avant li atika na sida na ba c'est belé atika na sida na ya bité ngape bapesa ngalo bosisango donc yepe swa kumbolingo bika ba libali nde balinga vraiment yepe swa kumo draguer libali
On va me sur Facebook. Ça va, tu es belle, tu es mariée. Oh, tu es maman, je ne suis pas mariée, on est tout ça. Moi, c'est moi, au foot dans l'hôtel. Moi, c'est moi, au foot dans l'hôtel et tout. Il n'est pas au pays ça. Oh, je suis au banc de la mise en confiance dans papa, maman. Confiance en moi, confiance et débat, oh, tout ça. Au banc, t'es vraiment, franchement, on a la salle de l'autre, maman, ban. Surtout, soit tu as maman, moi, on a 3 ans ou 4 ans. Eh, moi, on a 6 mois, aux maladies. Moi, on a 3 mois, aux malades, donc, et qui pendant tout le monde a confiance, et c'est l'autre. Barongo Boma. Basé belé, bando qui va zamba maladi ba oboma pe bato bazali. Ba ba basa ba ra netike, muto possible mundu ki kozo boma bato. Ba pe bazaka bongo, ozo pesa bato maladi, okebo na Kinshasa okyo pesa. Okebo na Londres okyo pesa, okye na Belgique okyo pesa. Bozo tambola maladi bozo boma bato. Eza bien te. Muto pesa kiyo, bo si sango na ye. Pourquoi ngo ba mande kwa yebi likambo te. Yango wana kaka protection eza bien puis fidélité nde makambo. Fidélité makambo eza te ke olingi mwasi olingi mobali bosalisi l'examen après wana bozongi na bino na débauche wa ke olinga na gauche wa ke olinga na droite. Eza bien te. Donc yango tozoloba si je na biso émission o bandeko na biso ba tokuta sikoyo Roger Nzao. Donc si je na biso alelo ezali est-ce que mobali waza marié, est-ce qu'il a le droit ya kozwa mwasi mususu libanda? Est-ce que c'est permis alinga mwasi mususu libanda? Si je n'ai biso ya libeza wana papa komeli biso tuki azan nzoto ya bien tout sakani kaka ya papa mama Julia za makambo pardon so azan nzoto ya bien bosaka eza ya pamba ngosaka ngo baby nzoto ya bien bosaka siko yebisa expliquer nga siko bosaka na ndeni bosakanila yebisanga bosakana na façon nini bosakanila donc bosakani bovandi na restaurant bosakana parce que kosakana biso nyonso toyebi ke bokokoma na chambre bolongoli bilamba bovandi na moni mwasi bonyo nde tonton nalobaki tonton mpenza alobi te vraiment en tout cas nzoto aboye vraiment jamais nakokotia nini jamais nakokotia préservatif na nzoto aboye jamais yo nakei azwini maladi soki mwasi oyo aza maladi ekoboma mwasi na vanda ene na ndako mwasi avai na ndako ayebi neloko te yo wana oki ozokota maladi na yo kuna ekoboma mwasi yango wana mpenza nzambe mpe asalaka mpenza tosambelaka mpenza oki ozwi maladi na yo kuna osisa yango ozwi yango kaka kuna sisa yango kaka yo moko eza te ke ozwi maladi no yo okabela mwasi oyo okabela mobali oyo eza mpe te kaka baa mibali eza mpe baa basi te basi mosusu mpe nde nalobaki na émission ya fois passé basi mosusu mpe bakoma babala ccr babala cc moi babala oyo basous-sol wana ke ta ya sous-sol aki asali makambo azongi mpe papa osu mosala avandi chéri boni ale ye wana apesi maladi basi mosusu mpe bazalaka bongo blaise alobi ngome encore qui était ekoma nango 29 €. Pourquoi prendre des risques et confiance il va rater? Très bien Blaise. En tout cas, papa yo solo li bien, confiance il a raté. Confiance. Vous avez un camarade qui moi tu vous solo c'est confiance, c'est kufa, confiance va ça la rana nzambe. Confiance ni no zo risque. Ba mususu pa ba Blaise va zona bon ba risque. Ba mususu ba banga na ba mote. Ba kenda na bango ka bongo. Na motilo ne baby boy. Bokina na bino ka bongo il a raté. Mabebango, bonsoir. Bokulaka Gabriel. Ah, bonsoir, Bokulaka Boni. Lolo, bonsoir. Enoch Lolo, bonsoir. C'est ça. Biso coûte en France. Bah, on va vendre en France, mais là, dans la France, c'est dans quelque part. Je suis quelque part dans le monde. Pour nous, on va vacances là-bas. On a place au alors, Batsa, dans la gare du Nord, dans la Saint-Denis, dans la gare Bani, tout ça, il y a Ophélie. Il y a Ophélie, puis il y a Ophélie, il y a Ophélie, puis il y a Tcha, aucune ça va salir aux 15 minutes, pas, la paix sur résultat. Il y a mon cas, ma case n'est désolé. Donc, il y a mon sort, il y a ma baise, elle est si tu n'as pas gare du Nord, au Kouya.
ba caméra sikoyo ba portable pe komaka ba komati ba yeux po kongola komona buzoba nayebi te soki bamindele bakoma kosala makambo bongo omona oza maladi boye basali okika basali examen boye ozwa dino maladi nini moram yo désolé vraiment comme mindele banonsala désolé soki ata bino kaka désolé madame comment je suis triste vous pouvez être courageuse madame c'est la vie ça peut arriver à tout le monde bon bakopesa déjà mbora omona pasi ko nini eteke ya koite maladi ya caméra pe yango wana babwake pasubiji la bouche soki nani congolais azalaka bon donc congolais makambo nyonso kaka donc ata moto ayoka pasi moto esali epasi aza maladi me bozotia yango na kati ya bafacebook ekoma nini il faut tosala mpe sija bafacebook ekoma nini moto nyonso akomi kaka kotia ba n'importe quoi ozolia kwanga na ye otie na Facebook okoti toilette okie na Facebook bafuti yo salaire il faut bato bayeba tokokende nango wapi etali bato te il faut likambo wana mpe esila tokolobela yango prochainement il faut arrêter oswani na mobali na bwana baproblème na couple na bino bima na ndako mobali bima otiango ozofilme mpo bato bamonaki yo ogangelaka mobali me biso toza madroit na biso otikala mandako mobali abimaki totika ndo bamakambo wana nayebi te bekolo mosusu oyo ezalaka bongo vraiment totika bamakambo wana donc confiance ezalaka te wa Roma bonsoir confiance ezalaka te il faut toyeba komibatela bandeko na biso libala oyo bokendaka libanda libanda oyo boza na bino bainfidèle mpo baza mingi bainfidèle baza trop po omonaka ko te na ntango okopesa mwasi nini nga najo nakozala basi mibale misatu eza permis mais bino basi bokosala yango te Jean-Pierre bonsoir okozala basi mibale misatu mais bino bokosala yango te eza bien te mpona bino basi nga kozala basi c'est moi qui commande boye na boye olatisanga jipe te nini olatisa jipe te olatanoka pantalon olata pantalon mais mokolo oza maladi okoma neti papa wana alobai mpena banzoto oyo vraiment banzoto oyo vraiment te jamais nakolata jamais nalata ate banzoto oyo banzoto jamais nalata okoma neti papa wana nde oyeba ere ozwa maladi nde oyebaki vi basakana nango te vi basakana nango te mpo bato mosusu bamona okoma omona ngo kaka ki normal ngai peut-être naza na deuxième na basi ebele nde eza nde makambo ok basi ebele mpe eza bien te eza mpe ka maladi te bandeko na biso eza mpe ka maladi te makambo eza ebele maladi te kaka nde nalobai tout à l'heure ezaka maladi te kozala mpe bapoise mpe ezali osali mpe oke mpe obimi na mwasi mobo abebisi bino couple na bino abebisi couple na bino na makambo ebele baprojet na bino eke na mai makambo ngo osala eke na mai bokende boye eke na bosala boye bosala ya accident bosu bomona ngo nao te na mandako na bino vraiment bomona ngo nao te ke ozalaki no normal na ndako boza na bino bien couple na bino eza bien mais erka oke libanda boye mabe ekoti yango wana couple il faut boyebaka bonzambe couple il faut ezalaka na bonzambe mpo bozala bien so bonzambe eza te eza pasi mingi bon bapaster mpe bakomi masolo so tolandi mpe bapaster mpe ezaka pasi mais tozalaka na bonzambe toyeba kobanga nzambe ekozala bien quoi ezala bien mpona biso parce que ezaka pasi dazo bonsoir ezaka pasi quoi ezaka pasi nde nalobai tout à l'heure biso bateye biso epa paster na biso papa Walesa Kabunzi Walesa nasalaki mpe nini nalobaki na émission elekaki ke bientôt tomandosala émission il faut naloba ngo déjà ke bandeko nyonso baolanda baoyo balingaka paster Walesa Kabunzi Walesa tous les jeudi oyo toza na émission moko tosala na ye en direct na entre 20h et 21h il faut confirmer nga ezala makambo auti kosala mikolo délivrance auti kosala mwasi moko boye azalaki maladi azalaki na makambo ebele babwakelaki maladi et tout asalaki délivrance asali abikisi na maladi et tout
tolobela yango totie ba image et puis tolobeli yango na direct na biso tosala et puis après la semaine prochaine ebanda ozala tozwa 15 minutes ya prière tosambeli mwa batémoigna mwa nini kaka nde ezalaka tous les jeudis na bandeko oyo balingi bayoka liteya oyo balingi bateya bandeko oyo bazalaka bainfidèle bandeko baza na baproblème ya kanda bamosusu eza pendeki alingi aza nde fidèle mais esprit moko ela te na kati esprit moko kaka soki amoni kaka mwasi fakende mosusu ezali eza nango kango na kondani yango naloba mosusu bapaster mosusu bapaster mosusu vraiment tokocomprendre te oyo bazokabola bamabala kindoki mosusu eza nango mosusu oyebi nango te bapesi yo kindoki bien bonsoir mosusu ezali ke oza na molimo moko na kati na yo molimo wana etinda koka osilika yo ozoyeba te otinda ozosilika mosusu na kosilika wana osalilika moko boye ozongi motu apa nasalaki lokwa mosusu ezali mpe ezotindoka nde toloba mpo lelo eza sujet na biso ya bainfidèle mibali oyo baza bango banika bazala basi banda mosusu mpena ovandi boye moko otindo makambo nao na copine moko boye songolo juif noir bonsoir ça va mon show oti na yo kote moko boye na mwasi moko boye oti kote ngo na mwasi no boye ozongi mpe mutu en fait ozongi mutu ovandi otala mwasi mpona nini ototrompe mwasi na ngai vraiment plus na bieti pamba kaka boye na se protéger te do okendaki na balire moko boye okasi mosusu masolo ezala tokomi boye ale bapesi yo biloko mwa 20 olembi nini tuso opesi yo mwa posa osali mpe mais ose protéger te en fait siko ozongi ndako na yo moko bandi oyoka maobi moko nasali boye vraiment na ozonga lisu te mosusu ka mbala moko wana osalaki ono ose protéger te mabe ekotaki deja mabe ekotaki deja tete sidongo ifo ekota 10 fois te mpona olala na mwasi bie na mobali mosusu mabe deja ekotaki oyeba opesi mwasi na yo mais biloko mosusu ozoregrete yebaka te eza nature na yo te eza nature na yo te osalaki yango esprit moko ka moto etindaka yo ka ifo ozala mwasi libanda olingi ozala neti juif noir te afande fidèle alibela fidèle alibela juif noir so mibali nyonso baza neti yo nayebi te kua nayebi te na emilien donc en tout cas honorable yo yebi soki baza bongo baza bien yo moko okoma oregrete seke ezali genre na yo te ezali kaka demo moko alati yo ifo otelemela sikoyo demo il faut kotelema demo ya séduction oyo soki omoni mwasi kaka posa kaka petit pecho mpena na obeta pamba te kua ifo kaka pecho oyo vraiment te banzoto te banzoto moin te mpenza il faut kotika eloko wana eza sikoyo demo elati ifo otelemela yango mais bani mosusu bazala bongo bamona yango c'est naturel azala nini na basi mibale misatu badia kosisa yango kaka azali misatu so mpe moko aboyi obe baboyeni aremplace donc akoki jamais kozala na mwasi moko boyeba akeli biso mpe na bandako tomonaka mpe pasi mobali nozokende mobali azokende libanda azotrompe ça fait toujours mal esalaka vraiment pasi ke mobali akei ozozela ye makambo ozozela mobali akei bozozela ye mosu otiele biloko na table azoya te ofandi kaka bozozela ye ata oke na mbeto otiki biloko na mesa bandeko na biso ya mibali to pasi basi mosusu basala baobiai banini wana ya makambo te bokolingana no mobali no te olinga mobali na yo papa abala na yo mobali na yo abala yo obieka bovandi mpo ndeka na bobai tout à l'heure ezaka makambo mosusu bavandaka boye babalani te 20h ayaka ye te 20h30 aye te 21h ozela ye te 26 minutes azoya te otika biloko na mesa peut-être yo mpo osala lobi na ntongo bana mpe balali osalisi obongisi bana basala devoir et tout ozolala mais ozolala matoi libanda ozela ata fungola kaka porte akotaka oya te oswanisi me ozozela kaka kota aza wapi aza wapi mais yo wana kutu tie makolo na mesa na ndako mosusu mponi bosalaka bongo
otie makambo na mesa na ndako mosusu ovandi na mpe tranquille et tout boye na boye esisi makambo na yo biloko ndenge moto mosusu ezalaka kuna te bandelo yake mibale vraiment est ce que vraiment na bible balobaki mobali fo azala na basi mibale nde bamibali na biso mosusu balobaka vraiment est ce que vraiment c'est permis mpenza mobali il faut kaka c'est obligatoire ou quoi kozalaka na mwasi mibale bolinga bandoki mpo mokili ebebi mokili ebebe olingi mpe ya ndoki abomi yo bandoki ya kino ya kinseso oyo ya bumbu oyo so ya zone mina baye mpe awa bandoki na bayoka si nde bandoki batikala atosangana ti nde ekoyo ekomaka ke na kishasa mpo bato nyonso bakomaka na poto boye non biso natanga na famille natanga na masamba natanga na bafamille na bekola bien et tout voilà bona boye jamais moto bakoma na poto awa alobaki yo nga na wuta place moko boye na souffra ekomaka moto nyonso kaka na famille ya bien eloba ta papa chéri moto pamba motu tu akomaka na famille ya bien alors il faut tokeba ozala famille ya bien ozala famille ya bien te mpo bamosusu bakoma bayoka so navanda na bumbu atie bandal o bandal séparé non moi j'habite à Bandal bandal séparé ovanda na quartier moko boye oyeni ovi na poto aneti ezalaka asangana oyo awutani na redini oyo awuta na nini bosangani kaka bosali nini après ozotrompe mwana bato omosa mwana bato mpasi okendaka na yo masolo na yo kuna okendaka na yo kaka outi mosala ozokosa mwasi ya bato okende kolala no kaka libanda donc baoyo bauti kokota esu sikoyo donc tozosolola bainfidélité ya mibali est ce que mobali oyo abala mwasi na ye ou aza na fiancé na ye ou aza na mwasi mo bafandaka ndenge ezalaka na poto bamosusu balingaka bango ma mobala te est ce que baza na droit mobali ka ifo alinga libanda aza na basi mibale donc yango lelo na nini na biso tozolobela yango tozolobela sija yango ezali yango wana juif noir osate nde nakumisi yo nakumisi yo ke ozalaka fidèle bakomaki yo nde na facebook nde bakomaka na facebook oyo ozalaka fidèle me toyebi te micho malamba bonsoir ça va kaka bamicho malamba toyebi bango bandaki yango wana moi ma grande sœur abanda olobanga touche eza na ndenge avantage te abanda olobelanga ko bana limite balingana bana limite ya rigini balingana bana rigini o bana baninga bato biso na biso soko touta neti so outa matete bolinga bo eza mpe na cadre mo ya respect eza mpe ke omona te oya petite sœur nanga matete na mototo nosala quand même nayoka mama mpo nasali mabe oyo aza mona bon marché na progrès nayoka pasi oyo aza micho malamba mwana quartier na biso asalongo nayoka pasi nasala ye mabe mais tokutana kaka wa motu nyonso okoti na gauche droite mobali alingi ka bo aza na ndako avaki mosala alali na mwasi na ye ake mpe libanda asisi mosala 15 heures akei na ye mpe koti 18 heures ake olala so na mwasi mosusu vraimen pourka bosalaka bo eza bien te yango naoyesa bino bonsoir papi cholenga yango naoyesa bino bandeko na biso vraiment boyebake le vietnamien de London basi ya bandoki oyo bazali na kini bazali awa bokeba mibali mpe ya bandoki bazali awa so bolingo obebisa bavi na bino te botikaka bamamba kolingalinga bokotisa baproblème na kati ya bandako na bino bokotisa comment balobaka bokotisa bapoise badifficulté mambo ebele na kati ya bandako eza bien te oui nazoyoka yo sikoyo ngo intervenir babi botika mobulu juif noir en tout cas na juif noir na kati ya fande anga intervenir awa aloba pourquoi mibali balingi ka il faut kozala na basi mibale yebisa biso un peu pourquoi esala bino nini kozala na basi mibale oh ouais d'accord merci
D'accord, ok. D'accord. Zonga ndako mbala moko, zonga ndako eza te ke oleka non avant koma na ndako oleki non quelque part après oni tout ça. D'accord, ok. Donc, bah, fidèle, bah, dans la mi-balai, il y en a fallu. En tout cas, mais évitez, hein. Ok, d'accord, merci beaucoup, Afande. En tout cas, Afande, vraiment, c'est pas une intervention, alors, dit, bah, fidèle, bah, tu l'as mis balai, selon lui. Donc, voilà, mais, tu dis que, bah, fidèle, bah, oh, bah, pas un maladie, bah, donc, on a dit tout à l'heure, il faut tout que, bah, ça, c'est que les lots. Semaine au Bossali, Boulali na préservatif. Deuxième semaine, Boulali na préservatif. Troisième semaine, Bokasa, Boulebani, Bokomi Pamba. Donc, Bande collectif, Saboula, ma petite sœur, ma États-Unis. Bonsoir à toi. Donc, si je n'ai vu sur les pourquoi Bali, Balinga toujours base dans Basi Banda. Est-ce qu'ils ont autorisé? Est-ce qu'ils sont obligatoires? Il faut toujours aux alentours de Banda. Pour éviter pourquoi ils ont un bon pour retourner dans la basse de moi si dans les autorités bien Maramusu ça la bien été mais quand on sur la naïe on sur moi si ma chérie il va on peut pour tout le bazanga tendresse comment on cause na basi ka le roi ba soldat ba problème net pour mboka pesa bien été kuna ba problème ne se quitter là ba mibali on a poto comment ka kanda o so na moi sino na ndako o solo em suma makamna bino a couple komika obi ke mboka eza bien te obi ke mboka mito eza bien te mboka ya bien okoti makamba mboka te makamba mboka ekoti la bino biso to obi ke mboka eza bien te mutu te olinga azala sepela ke mboka na biso eza bien te mais quand même tozonga bato oso na mwasi na yo oso na mwasi na yo ezala neti banani basolaka bien na babasi na bango osali mpe ya likambo boye mwasi oyebi nde kosola na ye etu okitisi mwasi mibali bakomaka kanda otrompe mwasi no libanda oza na problème senga s'excuse mikitisa mosu oyeli ye bademo na ndako oyebi te po mibali mosusu babanga na bango te ya mobali mosusu ya mwasi ake vacance akende kini bien ake États-Unis ake quelque part azokotisa ne mwasi mosusu na ndako mwasi aza te mosusu babota te ya bakufe mosusu eza te ka babota bakufe mosusu baza na problème ya kobota etu omona bavandi na ndako mwasi avoyage akotisi mpena mwasi mosusu oyo toboyana na mwasi na nga toa baproblème kolanda bilamba wana te bilamba na etikali ifale kuta ya ozwa ngo na ocomprendre te sikoyo aya ozwa bilamba na ye te mais oya ozwa ngo mwasi mpe akoki koya azoya après yango na papa Julien je pense alobai tout à l'heure ke biso monde to bino mo libali bomi kosaka après wana monaka un mot mwasi yango ka famille babongisi azaka obligé fazonga neti tobalanaki bien neti toumela famille eyebana donc mikolo oyo koyaka esundako te mikolo oyo tobanda okutana kaka libanda donc ezaka pasi wanaka mibala mibuli nde bazalaka Gère Mazela alobi bonsoir moi j'étais fidèle mais ma femme me prenait pour un yuma soi-disant ah bon nayebi kolinga basi te donc makambo ezaka c'est un peu compliqué papa Gère alobi ke azalaki fidèle mais mwasi na ye azwaki neti yuma expliquez biso un peu azwaki oyo neti yuma par rapport à quoi maître Lola Nzuzi siala en tout cas bonsoir à toi bonsoir je suis encore na mboka na yo yoyebi non nazongi te je suis encore là alors expliquez biso un peu développer un peu expliquer biso monaki oyuma après ake olinga libanda biso ndeni yuma na sens nini namonaki yo David Mwanda bonsoir bien dit Jean-Pierre bonsoir amoni oyuma Gère ake olinga libanda asali yo nini na genre nini donc yo yebi olinga basi te et mwasi amoni oyuma basi mosusu bamongi komona mibali yuma c'est vrai aussi wana eza sujet mosusu toloba mobali azaka mobali émission nasalaki la fois passée nalobaki yango toyeba kolimbisa toyeba kopardonner
basi mosusu balobaki baye kokuta baprès boyebi ka ndenge l'émission ezalaka osala direct bato mosusu bazanga na en ligne te après bakotaka après basi bakongoloba non tolimbisa par rapport à quoi tolimbisa bamonaka biso mpe bayuma so tolimbisi bango ezalaka kaka boye tout ça bato bakomolobaloba te balimbisa kolimbisa wana omona okomi yuma omana oyuma limbisa première fois deuxième fois troisième fois omana oka yuma limbisa parce que balobaka yango mpe soki kaka ke problème moko ezali oboyi po oyo olinga mpe mosu okutana su na mutu mosusu ya makambo okutana su na mutu mosusu ya makambo oyo okuta leki okuta leki oyo oza na ye donc voilà papa gr ayebisa biso na mpe mwasi amonaki oyuma par rapport ya nini atrompaki yo asalaki boye te wana te barcelone alobi wana te siko na ndeni mwasi amona oyuma mwasi botika komona mpe bamobali yuma mobali azaka mobali ataza moke mobali ataza nini mobali ataza na mbongo te mobali ataza na nini azaka mobali mwasi mosusu bazali wana mona aza mpe na mbongo asala bafere na ye ase retrouvaka belle voiture ndako kitoko et tout aza na nyonso quoi en fait mais azozanga bolingo donc tozalaka na besoin ya kozala mobali tozalaka na besoin kozala mobali parce que cho eza te nzambe atindaki il faut tozalaka na bango kaka ata bahomoseksu mpasi mais tozalaka kaka na bango c'est ça donc c'est un peu ça makambo yango bolingo eza un peu pasi eza un peu pasi namoni nini ordinateur lisi la charge obosa efotongo na charge natongo na charge un peu voilà nazonitongo na charge po ekomaki un peu ingei déchargé c'est un peu ça namoni tosololi un peu mingi lobi en tout cas JR je suis désolé hein. Là vraiment désolé nde mwasi na amonaki oyuma olobi non il fait une longue histoire ah bon donc histoire ekomi ba longue histoire c'est les longues histoires eza makambo en longue histoire vraiment basi baboboyana bon so et marché pété en fait si ça marche pas c'est pas la peine de revendre ba souci beaucoup moyinana mobali afandi mosika mwasi afandi mosika boza neti bowana problème bowana guerre na kati ya ndako olingi mwasi na yo olingi mobali na yo olakisa ye bolingo olakisa ye tendresse ovanda pembe na mobali na salon mobali abuti mosala oservir ye oye ovandi na ye bozosolola mobali vanda pembe na mwasi na yo otuni journée lekange nini obengi bana eto okoma ovanda neti bowana problème neti bolinga na esu te oyo avandi mosika boye na gauche mosusu avandi na nord eya neti moko avandi na braza moko avandi na kini mpona nini ebandeli ezalaka bongo mpona nini ezalaka question bolingo ekomi na kati moko bosani bolinga na esu te bolingo barenouvela yango il faut renouveler bolingo yango esalaka bien de temps en temps mwasi mobali mwa baweekend ezalaka mwa restaurant bamibali mosusu banika bafufu okotika mpe basysteme bafufu ere nyonso kaka fufu na ndako kolika kolia fufu yango boyoki kozwa baproblème na kolialia to mibali oyo balingi kolialia na mandako ya bato akepa mwasi moko boye mwasi yango okendaka na journée nde nalobai tout à l'heure okendaka na journée oyebi kutu moto alalaka na butu tuna ti okenda no na journée ozose protege te okepa mwasi yango olali na mwasi yango na moi alambeli yo fufu yo wana propemi osali masolo na yo nde olingi nde bosalaka ozomi ndako kuna nana alali kuna oyebi moto alali kuna ayo olali na ndako na motu mosusu alali kuna yo kasi mwasi yango abandozela yo kaka ke yo ovandi na ndako na yo kuna ye azozela basi mi basiporta malili te surtout tokomi na mois de décembre basi mi basiporta te Mara, bonsoir à toi. Pas de souci prochainement peut-être. Oui, prochainement peut-être JR sur le vidéo côté privé que solo lui en autre qui est dérangé il n'y a pas de problème parce que et ça va siger ça moula il m'a couple et ça va siger moro et ba luluba parce que couple les alara. Ate zo boyana mususu zo stalama. Donc et ba nozala kaka to solo la moto partager parce qu'ils a
basujet moko oyo basi bazosouffrir mpe mingi po ezalaka mingi nde mibali nde moto bandimaka libanda. Basi c'est un peu rare parce que mwasi vraiment soki alingi mobali na ye andimi te kaotrompe soki atrompe seki aza basi oyo babotama na kindumba bandeko na biso mibali zingzongo oyebi basi oyo babotama mpenza na kindumba na kati bazali sikoyo bakindumba ngo toloba eza mpe bademo il faut délivrance makasi oyo mpendaki abotama na kindumba ata mobali oyo mobali nini ifo abimaka libanda bavite fait kaya basusoli feza donc wana eza bien te il faut prière à makasi il faut baprière ya makambo ekobo na kati ezaka dega pete na me abwakisi kolia pondu chaque jour ezalaka nini bute surtout libala Londres nde mpenza nde balingi basi ebele libala Londres na libala Belgique na baliège libala Londres libala Belgique na Belgique wana na Bruxelles balondres balingi basi ebele na baliège balingi vraiment basi ebele c'est pas bon quoi c'est pas bon toyeba komibatela ya moko ezosika mais epi ezaka moko ozwi mwasi na yo ovanda na mama bana oboza na baprojet ya des enfants et tout botala oyo eloko wana ezalaka moko eloko teki oyo ya spécial eza te ya sika eza te parce que soki olingi ka mwati donc eloko wanka bolukaka ezaka moko ya sika eza nango te soki omoniki mwasi azalaka sali te bongisa ye mama sukolaka bien salaka boye somba mwa basavant intime osukolaka osalaka boye nga nalingaka ye mwasi intime mwasi ovandi na ndako ozalaka boye nini to c'est ça un peu eza te kaka il faut kaka olingaka libanda bobebisa baprojet badivorce ezosalama odivorce na oyo ketu na oyo komisi na problème oyeba te obinga vraiment na chance te quoi okomi oloba non nga babengaka kaka na change ya mibali na change ya basi or ke yo te ozokutana nde na bato oyo bazosala mabe me bato mokili babaka mwasi wana ndenge alinga kochange Patrick bonsoir mwasi wana ndenge alinga kochange Mangala alobi d'accord avec vous jeune femme d'accord avec vous les femmes aujourd'hui nous aussi tellement de gens à Paris à 17 basi olo eza sija mibali me basi mpe bazali nde nalobaki basi bazali te sikoyo biso basi nde ya biso nde ezalaka dega bamibali mpena olakisaki alingi libanda mibali mingi balakisaka comment ke naza mwasi libanda omona imoko kimia eza lisusu te so azongi ndako telefone oya okweyo na kati ya sale de mpona kobanga mais mibali mosusu mpe baza barespectaka basi na bango te c'est ça le problème azwa pene mona mosusu mpe babengi ye boya yambi na ye sikoyo kasa mwasi akokomprendre te basi baza mayele biso tobotaka bino mosusu ovandi bozoyoki kaka osolola olandela makambo nini osolobi ata bapoyo aomonaka neti zoba aomonaka neti ozokomprendre baosolola azosolola na ye bon lobi omona mpe lobi mpe ere ake mosala azongi retard ake na ye kuna me mobali mosusu azali il faut pas toucher à ma femme c'est ma femme la mère de mes enfants ata nalingi yo neti papa Julien lobai tout à l'heure yo naoni kosanga moko parce que naokosa de eza masolo libanda me mwasi nanga kuko komeka kutu te na mare me mibali mosusu batikaka accès na basi ya libanda basi moko olingi afingelako mwasi yango toolobaka ezaka éducation eza éducation epo éducation vraiment soko déjà neti tokoli déjà boye bamibali oyo baya déjà bakoli baza na bapoto ya soki bazalaki na ye na bacommune moko boye azalaki na éducation ya mabe éducation de base ya mabe ere okola mpe éducation wana kaka ezalaka bongo respect na mwasi eza te kotonga mwasi kofinga mwasi pa bato et tout donc respect ezala te mwasi na nanga Christ Nzora en tout cas Nzora babi bientôt na kati ya ki Nzora master nanga kati quoi babi umela ba gros bisous nayoka libanga nanga merci beaucoup moi na quartier na biso
nous aurons moins à quartier Nabiso. Merci à toi, camarade. Nous avons de longues dates. Mais, ben, mission, vous aussi, ça va être une mission qui est mission polémique, ben, il y a qui sont à yoébi. Il y a ça, c'est. On a eu que yo kilanga. Ya uli mouché na benga inga ebisinga yebisa mutu na atianasi. C'est un peu ça donc to lingana. Boza ba mibali na biso to na choite. Tozala kaka donc to lingana tozala bien botika bilinga tout mibali bazaka so ba voyager ba keki jamais ba ozonga bongo. Il faut atike lembo. Il faut abima na mwasi. Basi on peut akili ba kuma pe ba masolo awa basi musu ba kisi tonda. Tu peux pas on peut ba kisi ba komoya. Mibali, il faut kozana na bo kilo nzambe parce que mon kilo est baby. Mutu on a bola ina mutu boya bima. Boka pe ba témoignage te boza raté er nous suka boke pa mboshi boke obina telema. Er mo pote mo bible, er mo yo ka liba nzambe, er mo yo ka ba nzembo nzambe. Oyoka ba parole omona ki mokili ebebi ba témoignage mosusu ovandi boye moni yo ki malili obi nalala na ndo tube nalala na nini mibali mosusu bakipaka te bakipaka na bango te omona mpe amoni mwasi mpe boye bake na bango mpe balali mpe ntongo olali mpe osali makambo no ronflere su mwasi ape abima mwasi asa atambola na ye akenda yoka esika aza wana ake masolo na ye apres azongi neso ba 5 heures du matin olali kuna butu ezala makambo na koko na biso aloba kolala na mutu kolala na mobali bien na mwasi butu etonda makambo ebele il faut yeba ye il faut ozala confiance na ye mutu mosusu mpe aye na ndako na oye kotikela poasi babibali mosusu mpe baza na bango baselibataire basalaka mpe masolo lelo abimi na olobi abimi na oyeba te ke baotikela oyo demo ya mutu na mutu ezoya na ndako mwasi oyo nazala bademo na elandaka ye atiki na ndako oyo mosusu wana mpe aza na demo ya kindumba atiki na ndako oyo mosusu aza bamvuto na famille atiki na ndako mo basi mais basi aussi c'est vrai eza c'est partagé papi yoka bonsoir c'est partagé basi mosusu mpe baza wana oyo baokende bakini mpe bazolinga yango wana mokili oyo ekomika mbilinga mbilinga pourquoi bazolinga bamosusu baozoba badéception mibali na biso ya potoa mibali ya poto nde nayebi te koso mpe misala baéchafaudage banini tout ça tendresse ekima bo bazalaka so na tendresse te bayebaka kovanda so na basi te bakomi su basi babinemi bakomi bakamarade na ndako bokomi neti baya na leki bobala na ye bozali na ya na leki te bobalanaki pour le meilleur et pour le pire bobalani mpo bozala mwasi na mobali bokomi mutu moko bosala foyer mais ekomiki na nini bokomi neti bandeko moko boye soki nini bolingi esili eza nini renouvellement mwa resto mwa weekend botiki bana chéri toke boye bozwi mwa hotel bokie bobino bolingi kaka biso babali mosusu po alongaka ata 200 bakenda to hotel mo na province mo bavanda calme wana nde masolo te erenouvelaka bolingo omonaka o te sango na ifuna ntina ngo na kini 200 ifuna sana ninga naki ofuta hotel ndako ezali peti ndako ezalaki ofuta hotel na chambre tosala masolo te et pourtant wana nde makambo changement olingi ko renouveler restaurant entre bino esu bamakili na bana esalaka mo bajare boki mo baresto bovandi bozosolola baprojet banini bomonaki bozala mpe na kimia botika molimo bafufu aire nyonso aire mo baweekend fo bobimisaka meme mosu na bana bobimisi bana bobimisi to na poto te bana kini kutu bakoma kosala boka na poto lombarie soko abimi libanda problème eza na ndako. Moi, je pense pas, je suis désolée, mais Vietnamien à London, il y a l'intimité qui est, Liban nous sommes Malibana parce que ça ne va pas, nanda kuna bango, problème, la foyer, tout le monde, je pense pas. Bamibali mususu, bamibali mingi, mususu kote, bamibali mingi, balinga na bango ya libanda, c'est rare. N'importe na biso oyo c'est vraiment très rare na bapoto na biso oyo omona mobali aza fidèle vraiment so okuti na mobali moko aza fidèle neti ya ngai boye
neti ya ngai vraiment quoi, neti ya ngai. En tout cas il faut kumisa nzambe fidèle, vraiment il faut kumisa nzambe bazali nalobi teke baza te bon nabi neti ya ngai eza 1%, mais bakoza 10 quand même mibali bakoza 10% mibali pete bakoza fidèle, mais oyo nyonso batikali batalaka libanda bamama bazala na bango ka libanda yango nalobaki yango na émission ya papase tomesana tondima tobanga ndeka maladi tobangaka maladi nde mibali mosusu balobaka kaka nde nalobaki ke mibali mosusu kaka so amoni nzoto nzoto okoza sa pamba peza donc moyen te nzoto oyo so na tie banini ekanga baplaisir bapréservatif oyo ekanga baplaisir il faut mpona na sentir nayoka vraiment bien quoi. En tout cas bandeko balandi on partage, faut partager tout ezaka baconseil topesa. Je suis pas spécialiste na matière wana, mais moi expérience ya vie yango wana na basujet baopesa mwa bato nde bakomaka kaka bato mosusu balinga babima te babi. En tout cas dani betela biso eloko histoire oyo etu esala bien, donc pour bandeko baorejoindre biso badirect na biso tosola makambo ya mibali bainfidélité ya mibali balingi kaka basi libanda yango tokolobela yango lelo émission na ngai ya lelo tokomi mpe na suka Marco bonsoir olobi nini Chego bonsoir. Komima libanda eza solution te, il faut toujours dialogue papa Marco yango nalobaki yango. Didas bonsoir, c'est les Fumu, bonsoir. Mon grand frère, c'est les Célio. Grand frère Nanga Kati, vraiment, bonsoir à toi. Rogenza Olobini, Kota Olobini, na privé T1, to Kota A, to Sola Awa. Nakati, donc, Komima Liban, les gens ont solution T, faut toujours dialoguer. Bah oui, il y a un lobaki kaka. Papa, ozongeni kaka maloba nanga nde nalobaki tout à l'heure te dialogue eza très important na couple. Olibima libanda mosusu bakenda libanda baye na maladi, bakenda libanda baye na bademo na ndako, bakenda libanda baye na bamalchance na ndako, bakenda libanda baprojet ndako na bino ebeba, bakenda libanda baye na mopepe mabe ya divorce. Pardon oyo bozalaki nango te ezali bakenda libanda bana bakóma na mbilinga mbilinga na baklasse makambo esala eza ebele. Kolala na mwasi be kolala na mobali kona biso mandoki ezaki ndoki entre mwasi na mobali bolala bosangisa na ndoki ezaki ndoki. Alors il faut pas bolokaka na bato nyonso, il faut pas bosalasala yango na bato nyonso, bosali mpe mingi te ezaka mbali mosusu bosala il faut bocontinue ka mobe il faut botika te eza bien te. Dialogue ezala ata dialogue ya kini esimbaka te to dialogue esimba ete mais kini esimba ete mais entre mwasi na mobali esimba toujours. Il faut kosolola bacouple na biso basololaka esu te, mwasi aolakisaki bongai mobali mpe aolakisaki bongai. Dialogue ezalaka esu te papa oza na raison Marc olobi dialogue ezalaka te. Kokende libanda eza nango solution te, kokende libanda eza solution te, il faut bodialogue kaka. Soki bomoni vraiment ke boessaye kodialogue ke ezomarche te wana vraiment boluki solution mosusu. Et puis botika koyebisaka bamakambo soki ozodrage mwasi libanda il faut critiquer mwasi na ndako. Soki oza na mwasi ya libanda okoseli mwasi no aza impoli, soki olingi olinga libanda oyebi mwasi na nga koya basani bien te, mwasi na nga akóma boka mwasi olingaka ye wana akomi salite kaka mpo olingi odrage mwasi libanda, akomi impoli parce que olingi odrage mwasi libanda ozokonga okoselema oyo ayeba soki olamba te likolo bamungu ezoleka na biloko mpona nini olingi odrage kaka mwasi libanda. Non botika okosela basi ezali na ndako drage na ndenge nyonso omesana kokili libanda kosalaki ndokino libanda drage na ndenge na oyo botika okoselaka babasi bamakambo c'est pas gentil. Mwasi na yo faut respecter mwasi na ndako, mwasi na yo ozala marie ozala marie te oyo ka oyebi ke ozovivre na mwasi, il faut ozala na respect na ye makasi, il faut respecter esala bien. Je pense que tosololi bato mosusu bokota nani na privé te ozinzao
debrino tokomi na suka ya émission na biso tosololi topesani baconseil mibali bandima mibali boyesana mpe bochanger quand même boyebaki basi na bino basouffraka ere osala mwasi mabe esalaka mpasi mwasi oyo alingi yo ere osali mabe ozotrompe ye otie boye mwasi aolanga mpasi na motema yango wana omona basi bazosouffrir omona batension basi ya poto bakomaka batension po motema pasi ka batension makambo ebele eza bien te botika konyokola biso toa basi na bino toa bandeko na bino basi toa bamama biso tobotaka bino alors vraiment botika konyokola biso boeseye so bomoni demo wana azoyaka ya kolinga libanda boyebaki nzambe azali boluka baserviteur de dieu oyo asolora oyo lokuta te okokuta so serviteur de dieu susu akabeli oso mwasi l'église non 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 je suis pas d'accord avec na mais mobali mpe akoya na malédiction na ndako eza te ka malédiction euta epa basi non mwasi ya ndako normalement akotrompe te akosala ekobo libanda te mais oyebaki malédiction eyaka mpe bapoise eyaka parce que mwasi ozolala libanda ozoluka ye libanda wana oyebi te état d'âme na ye oyebi place awuta te oyebi te soko alalaka na mobali nini mibali ya poto mpe bakomi na bakisi baso bazokende mpe bakini oyo acélibataire yoki olala na ndako na ye mwasi ala peut-être akende na kishasa abimaka na motu moko boye aza na bakisi abima na marabu abima na motu moko asimba bakisi mpo bakisi ekomi nango mikolo na bamboka na biso na bakini wana ekomi nango eloko pamba bakisi baotekango na bachateau rouge bakisi bamarabu bakomi ebele makambo ekomi ebele eza te kaka mwasi moto ayaka na malédiction na ndako non pas du tout mibali mpe okoya nango baposo na oki olala na mobali mwasi moko babima na songolo pakala abima mpe na motu moko akisi ya makasi ere olali na ye okotisi ti mabe ekoti na ndako ere ozoya na ndako na mpe mabe ekoti ti batémoignage eza mingi tosola ngo mbala nsima parce que là je suis obligé ifuna kata ben oui JR oza la raison mobali mpe akokotisa JR omoi JR alobi mobali mpe akokotisa malédiction mobali akokotisa malédiction ezaka biso basi te mobali akokotisa malédiction na ndako na ye awuti nango epa mokili ebebe mwasi ozolinga oyebi mobali te ya mobali bobalaka nini na butu te ozolinga ye sheri na moi eyo ozolinga ndako na oyela butu kuna mpe baobenga sheri baobenga sheri na motu nyonso na motu mosusu bato bakisi bakomi ebele tellement ke bato yango wana yango mpe baeglise ekomi ebele po kisi telema ekoti satan koti mambo ekomi ebele aolala mobali moko aza bakisi ya makasi ere alali na ye atikeli eloko ere atikeli eloko wana yo mpo ziongo ye atikeli apesi yo yango yo ye nango na ndako na bino mabe ekoti mopepa mabe ekoti na kati ya ndako koswana bozalaki bie omona ndenge mikolo tozoswana swana bo ndenge tokomi na baproblème boye na couple etu or ke yo mo moto okotisi mabe okotisi mabe place outi place ya mwasi wana okotisi mabe c'est ça le problème donc bandeko balandi tokomi na suka vraiment émission na biso eza makambo ya couple makambo ya couple eza vraiment ça c'est vraiment ya olobela trop makambo ya couple eza vraiment kolobela tokotika kolobela te tokotika kolobela ngo te donc voilà c'est un peu ça c'est un peu ça quoi donc bamosusu baokota na prévu baokominanga makambo botika malamu tokomi na nsima mais émission ezali esila te tokomi na nsima je vous fais des gros bisous bolala bien gros bisous na ya ngai te quoi donc selon mon cœur babisu nao la 6e émission rappelle-moi là et on rejoindra. Bisous, à bientôt. Merci na bandeko nyonso bakoti na émission balandi biso JR bonsoir za na courage vraiment nzambe abatela yo JR donc voilà tout sololi bien tout partager et puis à bientôt bisous